Bonjour, bonsoir, mbote na ba enyoso, bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel. Mbote na bino biskanya subozali, j'espère que tout le monde aza bien. Biso toza bien angoli na nzambe, nzambe azo batela. Merci na bino nyoso na ndenge bozwaka tant na bino ya kota la belema na biso. Tikete nzambe na lola, apambola bino nzambe na lola, amona bino. Na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na bino nyoso. Ndeko soki za ba Noël boso na kati ya chaîne na biso. Zwa quelques secondes ya ko s'abonner na chaîne et quelques secondes ya ko aimer vidéo eza gratuit. Pe na bino nyoso déjà bolanda ka biso bobo santé ko aimer vidéo. Voilà. Bandeko lelo to yeli bino recette na biso ya mikila na dongo dongo. Voilà, to découvrir ndenge nini to ko réaliser recette na biso. La famille awa toza na mikila na biso ya ngombe déjà to sokoli yango bien. Donc to kobana nanu na ko épicé mikila na biso pona to tiango na moto etoka. Après wana to kolaksa bino bilo mususu. Awa to tie bouillon na biso, donc bouillon yo oyoza nango eza problème te. Ndenga na sala kasona lina to ksa musuni nanga po musuni vraiment ekota. Assaisonnement bien tant que tu lia azoyoka goût ya biloko ekoti vraiment tina kati. Voilà to tie bouillon na biso pona ko assaisonner pona to ke tokisa musuni na biso ya mikila. Donc ndena lo baba ndeko so ezane loko moko o nga na kusala a o yo se pe na ngote so linga bouillon te o linga kib magi te o linga nini te o sale na o mungwa eza problème te. Wana to bwa ki mwa céleri na biso mukie na kati ya mikila na biso et ça la moi bien na kati ya musuni et to vite tanga wis na biso ya fresh to zo rapé yango na kati ya mikila na biso. Donc la famille na zo pesa bino toujours merci pour eza grâce ya nzambe et na volonté na bino pe bozana ngo bozo tala ba recette na pesa bino vraiment merci nzambe apambola bino. Donc nzela oyo tozo tracango ensemble na bino. Donc voilà tozo tracango ensemble na bino. Nzambe vraiment apambola bino apesa bino ya mingi koleka. Voilà wana tosi skocha tangawis na biso et tozo rapepe ay na biso na kati pona ekota bien na musuni na biso. Voilà la famille. Donc kobeti samana o libakute ko tuti samana o motema te. Soki ezane loko moko o nga na saleli ya wayo linge yango te. Longola yango otie eloko oyoyo osepeli. Soki pe ezane eloko moko moni awa nga na zangisi okoki toujours kobakisa yango. Voilà la famille. Et awa tosisi sikoyo kocha totie bouillon na biso, totie tangawisi na biso, totie ay na biso et toye kocha seleri na biso. To mélanger yango ensemble pour musuni ezwa assaisonnement partout. Tozo mélanger yango. Vraiment bien wana ndenge bozo mona. Donc pona nga na mona ke c'est important pour ça la boye pour musuni ekota goût vraiment bien. Donc musuni ezalaka goût libanda te mais musuni eza pinza na goût tina kati. Wana tozo balula musuni na biso et to ti musuni na biso na moto na tie yango maite to ko tika yango et to kana na mai na ngo moko o ebimisaka. Après wana nde to ko ya ko bakisa mai na biso si ma donc to tiki yango. Voilà, tout présenté bino biloko to ko sala recette na biso. Voilà pour la recette na biso nde to lobi to sala mikila, to zana besoin ya mikila na dongo dongo. To sala dongo dongo na biso, dongo dongo eza vraiment très bien pour na ba santé, ba ndeke bele ba négliger kango. Donc awa to zana ndembi na biso, na zo présenté bino biloko to lambi la recette na biso. To zana ndembi na biso. To zana sweet chili pepper na biso. Red chili, sweet chili pepper na biso. Donc tout ça na aubergine na biso awa. Iza ba aubergine ba baby aubergine, donc ba aubergine amitié. Voilà, iza vraiment pété ba aubergine. Et tout ça na bitungulu na biso moko ya munene. Voilà. Tout ça na muscade na biso ya poussière au poso zana oya mbuma au râpé soit tout touti. Iza na ngo problème té. Et tout ça, c'est tout ce que je fais pour la sauce, na biso, bien na biloko na biso, na kati ya nzungu na biso, tout ça, besoin de tomate na biso, déjà tout niki yango. Voilà. Donc, biloko oyo, tout ça, c'est là pour la recette na biso ya lelo.
awa to zongi na nzungu na biso to tike na moto wana na to bakisi yango maite musuli na biso etoki ekomi boye donc etoki na mai na ngomo ko oyo ebimisaka ngala linga toujours ko sala boye mende ko soko sepela boye te osali na ndenge osepela ka donc parce que ba commentaire mususu mona mutaya ko melo alobino n'importe quoi ndeko donc soyo moninga na lambi n'importe quoi tango yo lamba recette na olambi na ndenge oyo osepeli donc mutu na mutasa na lambeli na ye bolimbi si soki façon nange beti sio libaku okoki toujours ko sala na façon na yo donc ba commentaire mususu vraiment ntambe ka limbi sabino vraiment pardon non wana na yo bakisa mai na ngana musuni na ngana otika musuni na ngasi koyo etuka nango a l'aise musuna biso etoki etoki e awas koyo na zo cha musuni na nga na plateau na ngana kitcha yango na four na préféré ka miki la soki nde cha musuni na linga na sala moi recette mon kende na lina kalinga na préféré vraiment ko kalinga miki la te parce que miki les ala mafuta ebele ezala mafuta ebele na mona so na kalinga yango na bakisi sous mafuta e sauce na yo sa na mafuta non ya on a préféré ko tien ngo na fou et ki ti sa moi ma mafuta wana donc so po lingi na ko kino ko kalinga donc e choix za yo ya yo moko awa to chaki ki kalungu na biso na moto tozo sala sauce na biso donc to tie awa eza ndembi na biso sweet chili pepper na biso toza na matungulu na biso na aubergine na biso to bwaki yango nyonso mbala moko donc awa nde na lobi toza na red sweet chili pepper na biso toza na litungulu na biso to kataki toza na aubergine na biso toza na ndembi na biso yango wana to tie yango wana to bwaki yango nyonso mbala moko elemba kaka kuna donc c'est ça. Donc tout ça sauce na biso et biloko eza vraiment bien donc non yo salonga na lia ki vraiment bien maman osali boye donc eza bien surtout pour na ba papa eza vraiment bien pour na santé ezo aider batu babela ka ba batu baza ba problème ya diabète donc ya sucre disons donc eza bien batu bele ba boya ngo pour na zei mais ezo dépendre na ndengo lambele ngo pour na zei puis zalaté. Bon ah tu ko bakisa tomate na biso ou tonika ki ezo dépendre na yo ko sa la tomate ya boîte ko sa la tomate ya mbuma ko sa la tomate o yo lingi ndenga ka o lingi soupe na yo ebima. Donc wana tu tie ngo bongo to ko tika sauce na biso ebela na ba légumes na biso elemba mwa moki. Voilà. Voilà, oyo eza soupe na biso totokisela ki yango musuni to boaka ki yango te po ba gout na biso nyonso eza na kati. Mikila na biso ebimi na four to eko zongisa yango na kati ya nzungu na biso oyo totokisela ki yango. Donc so na olingi okoki pe kotia nango na four te okalingi nango te nga pe air mo na sala ya bongo. Donc ezo dépendre na ndenge na lingi sauce nango ebima po à chaque façon ou bien à chaque méthode au lambi ezala na gum susu o ebimisaka na biloko voilà ah na zotia ko sauce na nga wana to sala ki na o sala boye po na zo boya mafuta na na sala ki sauce e kota po te bi vraiment mikila ezala vraiment na mafuta ebele donc na o sala bon po na na sopia ngomba la monte po na lingi mafuta na etikala e kota te donc voilà wana to tie sauce na biso oyo to sala ki tout ça là qui le colo ya miki la naviso tu es kobaksesko yo mai tu kobaksesko mai pour na totika sauce naviso et tout ka bien et sangana donc tu baksesko mai et appétit mon cousin la vidéo quoi bandeko donc bon meka vous a décidé maman sala repas oyo sala recette oyo vous a décidé tu es kobaksesko yo muscade naviso oyo tu l'accepte nous tu checki on a un petit peu pour tchaya ngosko yo na sauce na biso na bilo na biso na ndungu na biso et te kozwa ai na biso bambuma ai na biso mi bale o etikala ki na recette non po awa to rapi yango te to niki yango te to zokata ezo dépendre na yo soko ngo sa ya poussière ou ngo sa la banika kaka yo mokonde na lobaki donc eloko ni loko façon salele yango eza pe na apport nango donc eza pe na gumoko oyo emimaka eloko banika eloko bakata eloko ba bakausa ezalaka ezala na gumoko te voilà yo na sauce na biso yango oyo tala mokani ngizutuka donc ezo pesa deja se ben
Donc c'est ça na otia bwe pou bomona vapeur hein vapeur pou bomona pina moi soupe on ndenge so toka soupe ekotoko ntungu ekotoko bon appétit na bino nyonso na banda ku tongo sala recette ou voilà voilà tu baloli yango tu baloli yango oui après sikoyo ah ba te ko zo dong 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 na biso tu ye ko boire dong dong na biso na kati. Donc tu vois que dong na biso na kati pour mon aké et bimazeite pour bilo na biso déjà toki et tu te bois ton calicolo pour mon na souk na biso na souka ezazeite tu ye ko zo mon na biso tu tie pour mon na tu tie ka lutu moko ya bouillon tu ye ko chesko bwe likolo pour dong na biso pe ezala na moi mungwa. Voilà, tout ce que nous avons vu sur Etoka. Nous allons continuer Kotoko. Tozongi, sikoyo pona to balola. Bilo on a vu ça, mais sur Nabiso et Sanganana Dong Dong. Donc, Sanganana Dong Dong a vu ça. C'est juste pour nous, c'est comme moi, ok. Donc, Sanganana Dong Dong a vu ça. Donc, tout ce que nous avons vu sur Etoka. Awa, Tozongi. Tozongi. Donc, Bilo on a vu ça en haut. Et couper ça appétit pour que ce bon meki vous a décidé vous salaba maman vous salaba pour n'avoir pas papa vous salaba nous mobolia et longo vous c'est là ensemble voilà recette nabiso yango yo miki la na dongo dongo bacha aubergine donc elengi kitoko na kolia. Donc c'est ça. Talamu déjà ndenge ekoupé ça. Okolia ona makemba, solia fufute, okolia ona kwanga. Solingi pomme de terre batoki ça. Fufu lituma. Donc oyo loso ba misupe balia na bango nyonso. Donc ndeti so toke na kota batete la bango lokwa ba lula loso lokole lo mususu bango lo nyos bale ana loso même fumba bale ana loso donc so posa non tete la ou sepeli okoye non na loso donc voilà recette na biso yango yo j'espère que ekosepeli sabino na bandaku donc bon meka bozala décité bobo santé ko partager to continuer nous allons la vision ensemble na bino bande comme soupe ou bazan a besoin peut-être y a quoi apprendre bazan a besoin peut-être ba meka moi ko changer ba répandre ndaku donc ba meka un peu ko kuta na ba recette na biso et nzambe na lola a bo santé ko pambola yo donc voilà la famille pour na lelo to suki awa to kuta na mbala ya sima donc nde na luba toujours soki lo moko se pe si otendeko kubeta mabakute usali na ndenge nayo bye bye.